Ici. Aussi longtemps que la soit délivré un hôtel. Tokoti kana kozala na kimia te. Mayanje. Kimia na biso équipe pour nani. La majorité alo. Ce qui va tourner histoire d'Israël au lieu. Mais ce qui va tourner histoire de la province au lieu de problème. Ce que va tourner clan au lieu de oyebite otatonaka. Place malédiction à biso outil ngwana. Surtout oyo ya chaque famille nzambe akitisa yango pa bakoko na biso. Nzambe akitisa yango pa bakoko na biso. Biso soki tosala yango posa tokobelela su nzambe te tokosala recours na bakoko na biso. Pote nyonso te pesama pa na bango. Bandoki basangalaka bato bakufa. Mabele emelaba bango kaka mutu moko asepa Yesu Kristo lufulu sika yango ke Luka buku esantu eye kotanisa biso ke lukisa ya mpasi lwasa mbuka. Esengeli tondi yeba tozali banani mutu mwingi esengeli oyeba outa wapi ozali wapi pe ozokende wapi. Est-ce que tu se peux la bocote à motambo sinabiso? Est-ce que tu se peux la bocote à motambo sinabiso? Qui t'a solide se peut l'itobete la motambo sinabiso avec la Pote mon colomo lelo to sala le suso na bomo yenge musolo. Matonti na yo tata pe mama osepeli mon colomo lelo. Obanda sanza elongola mobikisi mbangu pe na bakoko na biso na mokili ya molemo pe matondi na motambusi atikelo biso esika pote toyoka kolanda liloba ya mobikisi kibango elobi nini mpona biso na mokolo mwa lelo ilongo ti tata amona lisusu mutu moko. Voilà. Na bandi na bande konyoso tokutani na mokolo mwa lelo ya les premiers na bandi mokili mobimba bazo kokanisa milimo ya baye oyo ya bango bakenda pote bazongisa molimo epai ya tata
oligolo kasi mokili mobimba mokolo oyo ezomemela bango lipamboli kasi na biso na Afrique la majorité lelo ezomemela biso eloko te to mpe ebele lelo bake na basimetiere bake kobongisa basimetiere me bayebi na bango makambo bake kosala te mayange fale bénédiction eya bakende kozwa bilakeli ya mabe po te baye oyo boke kobongisela basimetiere me bondimaka bango teke baza bomoi bosaleli bosala eloko soki moke yango tolingi toyekola na mokanda na biso ya esantu oyo ebengami keluka na mokanda ya Kintwali toujours chapitre 28 Kintwali 28 tokobanda na 16e verset ti na 29e kasi tokozwa na biso kaka passage moko oyo na 28e verset thème bapesi oyo tobandaki na séminaire lukizaya pasi lwasambuka bomiyeba pote bopambwama bomiyeba pote bopambwama mayange na 28e verset tozotanga kaka passage wana balotikuma lukizaya posilwe na zaya na tina bomiyeba bongo bokoyeba lukivisa bosi luna sambuka bo sosola bongo bokopambwama konzo kakizeyiko kalengisa ya mpeko oyo amiyebi te akoki koyeba pe te konzo kavisiliko oyo asosoli te kalengi visa yesambuka moto yayebi bisika zante akotikala pe koyeba oyo ezoya liboso na ye kozala soki moke te conséquence na yango mitelengano likolo ya mitelengano yenge musulu libota ya mayindo tokotaka na bowumbu pote kozongisa nyongo depuis 1491 les 3 mains bowumbu tokotaka na bokoti ya bowumbu wana na 1921 bowumbu wana esilaki me na kozanga boyebi ya mutu mwindu ye moko lisusu apesaki nzela bowumbu na ye ekontinue mayange parce que tango mundele aye eloko ya liboso asalaki akabolaki biso na bokoko na biso akabolaki biso na bonzambe na biso atalisi biso oyo ya ye baprendre biso bokoko na bango oyo ekotikala komema bolamu kati na biso soki moke te batrace nyonso ya bokoko na biso babungisi baye koaprendre biso ke nyonso to ya biso ezali bonganga mpe bondoki oyo ya bango nde bosantu mayange yango moni totalisaka yango bikeko oyo ya biso oyo ebengamaki bondoki yango ezokotisela mundele mikolo nyonso mbongo na bamise na bango siko ndenge nini eloko ya bondoki biso totiki me kaka eloko wana bango ezopesa bango misala eske eza mpenza ya bondoki point d'interrogation yenge musulu sika yango keluka buku esantu eye kotalisa biso ke lukiza ya mpasi lwasambuka esengeli tomiyeba tozali banani mutu mwindu esengeli oyeba outa wapi ozali wapi mpe ozokende wapi tata apambola mutu moko yango
ezotalisa ke tobunga nzela mengonga ya réveil ya solo oyo esengeli ozonga na identité na yo. Eza na peuple moko te na monde akoki kosala makambo si na bokoko ya bapaya. Ezali soki moke chaque peuple aza na culture na ye. Culture wana nde evandi bonzambe na ye. Sika na bonzambe wana place tolingi toyekola na biso toye mokolo mwa lelo le premier tozo célébrer ba mort. Ebele tovandi awa boyebi ke soki muta akufi akufi. Est-ce que muta akufaka ya solo? Point d'interrogation. Yenge musolo. Parce que Nzambe akela likolo na se apesaka biyano na ye na nzela misala. Nzela ya liboso, nzela ya batindami na ye oyo barepresentaka ye moko Nzambe. Nzela ya mibale, nzela ya bageni oyo bakambi mai mupepe moto tututututu. Nzela ya misatu eza nzela ya bakoko na biso. Généalogie oyo yo bimi nango, makila oyo yo zana yango. Nzela ya misatu. Soki Nzambe alingi mpe ayanola bino na likambo songolo, akoya akosalela na nzela ya bakoko na bino. Yenge musulu. Biloko oyo nyonso mutu mundu asala nini abungisa yango. Soki mutu akufi libela. Mais lelo tolobi soki mutu akufaka te. Nzoto ebemaka me molimo ya mutu wane umelaka seko na seko. Kinongo ti tobeteli tata maboko. Parla yonde komo yindo lelo Congolais azoluka solution na bonzambe ya bapaya. Congolais azoluka solution na communauté internationale. Bakotika na kosala eloko moko te. Congolais azoluka solution na MONUSCO ekotika na kosala eloko moko te. Solution eza pa mutu moko oyo asimba fongolo wana. Oyo sengeli mutu nyonso sengeli ayeba yango. Tokoluka solution na communauté internationale ekotikalaka koyaka na mboko yo te. Guerre ya Est ekotikalaka kosilaka te. Parce que ceux qui viennent wana sili bamikele wana bakoti na chômage. Pote bango kuna basalaka isifi kope guerre il faut eza. Mais mutu mundu azoyeba ngo soki muke Kongola azoyeba ngo soki muke moyen to pangwa mape kozala soki muke makesati kata amona mutu moko mutu akoki kopangwa mate mboke koki kopangwa mate soki reconnaître misisa na yango parce que chaque mboka ezalaka na code na yango. Code physique na code spirituel. Code physique toyebi 200 combien 43. Mais la code spirituel ya Congo te Afrique ezali nini oyo tozoyeba te moyen code ya kimusuni esala ezate makesati tata amona mutu moko tata amona mutu moko pesa yingeka 21 keme bapesi boye ndungululu mufutuka vana kintete mayele pote bozonga na ebandeli totangi la première verset balobi mono wamba intinu elo ngai mokonzi wamba Nzambe na bino yavana mamontono mafweni salilwa kwa mukanda kanda kwa nkulu zeno yavana konto kanda kadilu kyandi mupila nzingulu ngai wamba Nzambe na bino
na pesa nyonso oyo esengeli na oyo ekoki kosalema na chaque famille epai ya bakoko na bino na pesa na chaque famille na ezaleli ya bolumeli na yango yenge musulu keluka elobi bondo nyonso tu oyo ya chaque famille nzambe akitisa yango pa bakoko na biso nzambe akitisa yango pa bakoko na biso soki tosala yango mposa tokobelela su nzambe te tokosala recours na bakoko na biso po te nyonso te epesama mpa na bango bandoki basangelaka bato bakufa mabele emela bango kaka motu moko asepa yesu kristo lufulu eza lokuta place omoni ke tellement mutu oyo amiyebi te akoki kozala mpe reconnaissant te kanda ya kimbangu ya moto ta shema kimbangu chapitre 23 yo soki batia yo obwakisaka bakoko na yo oyo nzambe atinda mpo na yo yebaka yango ke ozomilukela bilakeli ya mabe Kimbangu chapitre chapitre 23 voilà na verset 11 balobi kalwidi nyafuna nzila bakulu eloko kadi voluvanga bo buna mambila yoyo menatini salusakumulu ye kulunatina ntingulu vo nkwamusu bomwakisa boneglige bakoko na bino te soki bokosala yango makambo ya lolenge wana kokimisa libamboli pe ekomemela bino pasi na bilakeli ya aloye kolukalisa lisi aussi longtemps mboka na biso tokodelivre yango te tokotikala kozala na kimia te mayage kimia na biso ekimi mpo na nini la majorité awo soki batuni yo histoire ya Israël oyebi mais soki batuni yo histoire ya province oyo imeli oyebi problème soki batuni yo clan oyo ya yo oyebi te otatonaka place malédiction na biso euti yango wana pour venir transformer le monde. Nzambe totata moke yakana molimo mokili ya molimo monde spirituel physique. Se passe nzambe tanga asali mokili zamba asali bamayi asali biloko wana nyonso apesaki recommandation pa mutu moko abatela biloko nyonso biloko baye oyo tobengi bisili entre parenthèses génie yango moni moto esimbami pa ba génie zamba ba montagne ba grotte esimbami pa ba génie mayange mais ba génie oyo babatama sur le plan spirituel bamonanaka na misu oyo te bango lokola bazosimba mabele
biloko wana sur le plan ya molimo esengeli mutu moko fe aya sika kotala mabele wana na ndenge ya kimusuni. Nzambe tobeteli tata maboko asalaka mutu te asali mutu koko na bino ntango asali mutu alobi kesa banga nazwi parti ya mabele oyo nyonso sika mabele oyo yambo mutu koko na bino ya koswa yango ezalaki deja na bageni oyo babandaki kotala yango yenge musulu bolandanga de place oyo ebele lelo source ya bamalédiction ekangi bafamille na biso bato basala yango lokola deja bakufa bino pela mutu boyebi deja ke bato yango bakufa nzoka baza en vie koko oyo ntango aye asali atondi boyokani na bageni oyo akuti na mabele oyo bageni oyo bapesi ye bainstruction ke mabele oyo topesi yo sala nyonso me eloko boye kosalaka te zamba boye bokotaka te na ngonga boye mayangi ntango koko na bino azwi instruction wana na minute wana nyonso ekomi siko na mutu na ye lobi aboti bino ntango aboti bino atiki instruction bino oyo boye na nsima soki bobebisi mibeko wana bobebisi mibeko ezala bogangi pa bakoyoka bino sute sika pote boyokama bokosala nini bokosala recours bakoko na bino wana bokosala recours bokosonga mpa na ye parce que ye nde mutu ayebi secret mutu ya liboso ntango azwaki mabele wana ye nde nzambe apesaki fongola ya mabele wana sikoyo bino soki bolobi te koko deja kufa tokotala ye te bosali recours na bakoko mosusu yebaka yango fwinfo likolo ya fwin yango ezoleka na Kongo mayange yango ezoleka na bafamille na biso yango moni eza na bibilia okomona ke meme kolo Yesu ntango balakisi ye liwa aboyi yango bible ezoloba ke ake na bagrotte ake na bamai banani bavandaka kuna bisi azwaki réponse kansi nango nini Eli na Moïse babimela Yesu na cimetière mayangi simayebi yo bapekisi yoki kokenda na cimetière ntango okende kosenga mpa koko na yo mpona nini bayebisi ezali bonganga basambelaka bato bakufa nzoto ya koko na bino ntango akufi bokundi yango me molimo oyo yantrenaki nzoto wana ezongaki mpa kolo na yango osi lonta bokosala apele na molimo wana ekoya toujours kovisite bino yango place oyo balobi bobwakisa bakoko na bino te soki bobwakisi bango ezali makambo ya lolenge wana ekomemela bino bilakeli ya likambo ya Kongo boluka molimo ya tata kimba bino bozote kobelela na bino molimo ya Yesu bokende liboso totala bino likambo ya Kongo bobelela ta molimo ya Lumumba bozokende kobela molimo ya Saint Paul mpona sala nini likambo ya Kongo bobela ta muse bino
bozo ke robela soki mama Maria. Okende. Pona nini? Nyonso tu wana pona nini? Na batu bazokamba mboko. Na yo mutu bazokamba. Bino nyonso bomiyeli. Conséquence na yango, mboka passe. Congo est à besoin de 200 présidents. Et à besoin de Obama au na Congo à Kodima zéro. Parce que code spirituel est à la nos ancêtres. Nos codes spirituels. 22. La 13e verset. Et le Bible. Voluna nyafuna lusolo loal. Yeno teka manima. Yandi pebuna kuluteka manima. Voluna kumwena ntoni. Yandi pesika kulumwena ntoni. Soki boko pesa bakoko na bino mukongo. Bango pe bakopesa bino mukongo. Soki boko yoka bango soni. Bango pe bako yoka bino soni. Pasi ya mutu mwetu. Esuki wanate. Na 23. Soki bokobosa na bakoko na bino. Bango pe bakobosa na bino. Landa. Ye. Kulu yamula kaka mupasi. Volubangu muka mukabaru. Ibobo bena bangu muka. Mpekwa beno yekulukantu na mupasi. Oyo nyonso mutu mwenda miyebite. Racines. Ce sont des racines. Bako sayote soki mutu akufi. Mutu akufaka. Nzoto nde mutu ekufaka. Mais molimo wana ezalaka toujours bomo. Ya molimo. Est-ce que y est bien beau? Bête la tata qui va me non d'éviter sur le monde spirituel et dans nos ancêtres. Sauf que le problème, comme il y a ma casse, ce sont nos ancêtres. Dans la catégorie du balai, il y a ma coque. Oh, il y a bakulu bamfonga, il y a bakulu bamuela Congo. Bakulu bamuela Congo, entre parenthèses, soto bengande zibabia qui va vite à Funtima, voilà les machua. Oh, il y a une mission internationale. Bakulu bamfonga, ce sont nos ancêtres, c'est-à-dire bakoko, il y a ma famille, la biso. Allez, esengeli omiyeba. Mutu mwinu fo miyeba. Tozo sambela, même mouma ya lo sambo yango. Tozo mona mote parce que ni tozo ko adorer banzambe ya bapa. Tozo ko adorer bakoko ya bapa. Mundele tango aye na discours ya roi Léopold de Bokerotanga. Aloba nini? Au prêtre blanc, les catholiques, les mbongo, alors faire oublier les noirs leurs ancêtres. Enseignez-les les noms qui ne l'écouteront jamais. Bobo sani sabayindo bakoko na bango. Botali sabango bakoko na biso bakotika na ka koyoka ka bangote. Mais pas mutu mwindu. Dis-le. Bonne année. Tozomi yeba te. Mboke bebe liwa. Théorie oyo bapesa yo deposala na école primaire. Moi na tanga sa muke ba imposa kaye. Mais tango akole mutu na ye esa esala. Mundele tamaya. Aye posa mutu mutu. Dima sans pourtant raisonner. Mayange
Awa ezala batu bovanda ti lelo bondima ke bozo c'est l'arrivée à kolo Yesu. Ndenge bozala. Bazali. Bazo c'est la karate Yesu akoya. Awa ndenge bovandi. Ezala batu bandima théorie wana. Basela ti Yesu akoya. Mayangi tata apambola mutu moko oya kotikalaka koyaka jamais. Papa okufi okomi musisa. Il suffit kaka bana ba désobéir na ordre moko yo tikalaka kotika d'office bana wana kozala moti. Eza balongi elongi nzambe bakobonga te. Pote kelu kelobike nyo chaque famille nzambe apesa déjà bomengo nyo nyonso. Oyo fe boko me la famille wana. Nzambe déjà pesa nyonso. Siko yo fale obele na oya za pembeni na yo soke de kolanda no oya za musika conséquence na wani obele ni komba Yesu oui yo pamba Yesu ko pambolo mayange akoki ko pambolo mais akokoka ko pambola kongote pona nini tashi wana nzamba pesa ya moyeti. Est-ce que vous comprenez ngawa et là le papa ozalaka na bana omoni mwana moko azolela okoapporte nini première au secours mais na suka yango kotuna baboti no bazalaka wapi ndenge moko na Yesu ntango ozobelela Yesu ndenge na kwamba Yesu nazwaka eza mokaka bongo mais akotikala kosilisa pasi ya famille na yo te. Tala pasi ya Congo. Pasi ya Congo, yo papa, yo mama, yebaka yango lelo. Oso kende kokanisa, bakoko na yo, ezama baya nzambe, na nzela motinda mi. Mais motinda mi alobite, nyon surtout déjà na pesa ki pa bakoko na bino. Suko biso, toko tika ye, toko recourir mbala moko, pa l'ancêtre na biso. Si vous avez un bino ochola kabango butumo moi alors si on doto ebele awa ba ya kotikela bango bambongo ya famille azungo make pas pasteur oh esprit de mort pasteur ali ambo bino botikela na malédiction awa ozali bila mama na yo abimeli yo Kokono abimeli yo, papa oya ya abimeli yo, otelemeli pe otindeli ya bamoto. Suka aya kaka pono tindela kaye bamoto. Kanda na ye malédiction na yo. Faites senga kaboni misembele. Awe bele motindela bakoko na bino bamoto. Keluka yango yelobi soki kaka bobwakisi bango pe babwakisi soki botali bango pe bakosala nini bakotala mais awe ebele ozalaka kutu makanisi te yako ozalaka na likanisi wana te kaka konyongaka butu matin midi soir oyimaka no kaka Lukizaya mpasi lwa sambuka. Pasi otozonyo kwama. Fote. Na 33e verset. Luiza twalanda nzila Kongo ilusanchu lwetu. Mpasi zazi seti tatamana yaka mubeto inkombo ya beto kibe butu lembolo kukisa
boya tolanda nzela Congo c'est-à-dire nzela ya bakoko na biso pasi oyo ezokanga biso eza forte na biso parce que tozangi na biso komiyeba komando congolais ozoloke mboko eza pauvre un indien auti kimobola na Inde après 6 mois akomi mvwama awa un chinois auti pauvre na Chine aye na Congo akomi mvwama mais oza na kati ya Congo ozolela kimobola toza bandoki tout le monde va congolais nous sommes des sorciers toza bandoki toza bandoki kobana bakonza mboka tina biso nous sommes des sorciers toza bandoki awa yo kaka bato bazoprepare bakende marche à la muka to mpe ya idps to ya pepera yaka nokilo distraction makambo ebebeli na niveau na bango te makambo ebebeli oyo ozoyoka 243 ya kimusuli ezali code spirituel ekangi me bobongamaka botongaka baalliance bien na bakoko na bino a bientôt ekopela a bientôt elingi epela yozolala pongi continue kolala pongi tata pesaki déjà bilembo soko monika mokonzi moko ya bonzambe ayebani mingi na mboka na bino akufi bomi prepare na rappele bino yango lisusu kolalaka bakongi ozolukela pasi ya Congo wapi na bato batanga bafrançais mingi mais zéro likambo moke ebimisi bango zéro nini manque ya reconnaissance na baye oyo banyokwama mpo na mboka oyo tata kimbanga lobi bokende liboso na tala bino bobonga na tala bino mboke bonga na tala bino au pire na le matitin à bientôt 300 francs okozala protection ya malonga ezalaka pa bakoko na biso longola théorique bakoko bakufa soki mutu akufi wana ezali lokuta bamindele batya biso na motu yenge mosolo tika tata kibanga mona mutu moko tika tata kibanga tombola mutu moko tika tata kibanga alimbisa mutu moko tika bakoko na biso bapambola mutu moko tika bakoko na yo